Bandeko ba bolingo, bino moko bowuti komona ba oeuvres ya Yangiama de la foret Werrason ndenge nini akendeki na Est ko assister ba mama oyo bazali violer, akutani na bango face à face, misu na misu, zolo na zolo. Mais ba combattants balobi nini ete ah toboyi concert na ye po ete ba mama bazali violer, basundoli ba mama wana balingaka kolobela bango te na ba nzembu na bango makambo ndenge na ndenge. Mais bozali komona ba oeuvre oyo ba artistes congolais bango kutu bazali ko assister ba mama wana malgre bozali koloba n'importe quoi pona bango. Mais bino bato bovandi ya na poto ba geste nini bosi bosala? Kaka makelele eh biso nde mutu soki to totindi mbongo na Kinshasa te bato bako vivre te kaka makelele koloba. Bino nde moto soki botindi mbongo na Kinshasa te bato bako vivre te oui toboyi te mais soki bino nde moto bobetaka tolo po ete bato ba vivre ebongo ba maman oyo bazali na cote ya est oyo bazalaki viole oyo bolelaka tango nioso po na bango mokolo nini bosi bosala cotisation generale oyo bolobi ete tosombi tosali conteneur ya ba kisi po ekende na est bosalela bango eloko moko te Bokoma nde ko utiliser ba kombo ya ba victimes mpo ete bolukaka ba interets na bino. Ba ndeko, batu mobimba bavandi na poto bakoma kaka ko utiliser kombo ya ba victimes mpo na koluka ba interets na bango. Tango Chebeya akufi, batelemi na makambo ya Chebeya, Chebeya, Chebeya mpo na nini? Mpo ete bayebi ete wana ezalaki interet cote bakoki ko profiter. Lelo oyo ba makambo ya Chebeya nie. Tango Armand Tungulu akufi, baye kotelema na makambo ya Armand Tungulu. Armand Tungulu, Armand Tungulu, Armand Tungulu. Lelo oyo lokola bazwi interet te, Armand Tungulu makambo na ye nie. Bazongi lisusu na makambo oyo ya makambo oyo, oh non, 8 millions de morts, 6 millions de morts, 12 millions de morts, ba nombre moko kaka ya kobakisa na kobakisa. Kokamwa bandeko. Papa Roger napesi yo maloba. Merci mingi maman Rosalie pona kopesa ngai maloba. Ngai nakoyebisa kaka na ba peuple congolais il faut boyeba yango ete totika bilobela totika biyoka yoka tozali quand meme na ba pays developpe ndeko soki oyoki likambo luka ko verifier avant ete obetela moto wana maboko pe oloba ete moto wana azali na raison. Tozali lisusu na tango ya deuxième republique te kuna na Congo na ex Zaïre oyo soki bayebisi yo lelo likambo yo otikali kaka boye ondimi mpo ete moyen o verifier eza te. Tozali kaka meme na ba pays developpe lelo bakoki koyebisa yo likambo okoki kokota na ba internet mpo na koluka mpe solution oyeba soki likambo wana ezali ya vrai ou bien faux. Mais totika bindima ndima makambo ezanga tina. Bato mosusu bavandi ya na poto kaka bilobela ezanga tina mais ba makambo pe ya malonga te. Bato basi ba baye bango. Kaka kokende komela na ba, ba nganda, koloba n'importe quoi. Bandeko, bino bokanisi soki bopekisi ba musiciens congolais, moto lokola Werrason, moto lokola Papa Wemba, moto lokola Koffi Olomide, moto lokola Felix Wazekwa, moto lokola eh, ba Fally Ipupa, soki bozopekisa bango babeta na poto awa, eko changer nini na ba vie na bango? Eko changer nini na ba vie na bango? Boyebisa biso. Po ete lelo pe bakoki koloba ete bon, totikeli bango poto yango lokola pe ndenge baza komimona ke oyo boye, batiki pe bakomi kosala ba tournees na bango na ba Afrique, baza kokende na ba Amerique, baza kokende na ba Asie, bako s'en sortir kaka. Po na kotalisa ete oyo nionso bozali kosala eza nango kaka buzoba. Bino tango bozoloba ete ah ba musiciens congolais baya kobeta na poto te po ete bazali ko distraire ba congolais. Mais ezali erreur po ete bino bozali ko paralyser kaka mwa groupe ya batu oyo bazali ya na poto oyo bozoloba ke bayoka miziki ya Congo te. Mais miziki wana ba congolais, ba musiciens na biso na Congo kuna bazali kobeta, ba population congolais bazali koyoka bango. Bino boyebi te ke biso ba congolais liloba oyo nionso tout ba congolais balobaka po ete mokili endima yango il faut elobama partir ya Kinshasa ya Congo. Bino bokanisi ndenge tozui ba privilège ya kokoma ba poto awa oyo ndenge tozozua tango mosusu ozozua mwa 10 euros ozotinda bomimoni ke toza ba gang. Bandeko bomikosa te, biso tango mosusu bato ya mikili toza penza ba gang te. Eza na bato ya mikili pe ebele oyo bazali ebele bazo souffrir. Eza na bato mosusu baza na kati ya Congo pe baza ba gang koleka bino bato bovandi ya na mikili. Okomona pe azo komona ba mbongo ba 10.000 dollars, ba 20.000 dollars, meme ba 100.000 dollars. Mais yo ovandi ya na mikili, kaka bambongo ya social oyo bapesaka yo, omona ata mosusu chaque mois 200 euros, chaque mois 150 euros, kaka bongo. Bozomona te ke babiloko bozosala eza nango kaka buzoba oyo ya koloba ke miziki ebeta te, mpo ekochange nango na rien. Mpo tondima bino, il fallait bokende na terrain kuna sur place, bolakisa mpenza ke bino nde bozali bato ya baaction. Mais bozali kodistraire biso na bahistoire ezanga ntina. Mingi bazali koseka, bazali kosepela. Ah, Papa Wemba na Werrason babeti te. Bino bokanisi mpenza boparalyse Papa Wemba na Werrason. Bato basi babongisa bavi na bango kala. Papa Wemba na Werrason lelo bakoki kozwa contrat moko na pays ya Afrique, bakei babeti, bakozwa kutu mbongo ya mingi koleka mpe ta mosusu oyo balingaki babeta awa na France. Yango toza koyebisa bino bakongolais, botika kodistraire bato, botika kolala pongi. Okomona batata mosusu mikolo me baza koraisonne ntina te. Ezali mbala ya liboso tomona opposition na pays étranger bazali kopesa embargo, balobi nini, miziki ya mboka na biso ekobeta te. Oyebi te, bato ebele baza koseka bango, baza koloba me eza na rapport nini? Okoyoka bato balobi kaka balobi mpo bango baza koyembela kaka bakonzi ya Kongo, balingi koloba bamakambo mpo na message ya ba makambo ezoleka na Kongo te. Me bato wana baloba me eza na sens te, parce que elingi koloba te ke lokola musicien nde azali mutu oyo akoki kopase message, mpe musicien nde mutu akoki kozala mpe mutu akoki kochange nani système de ya politique na mboka na ye. Musicien akoki kopase message, mais mpo ete message wana echange mpe politique ya mboka, il faut ezala ete babino mpe bato bozali awa na poto, bapeuple oyo bozali awa, bolakisa mpe effort na bino. Elingi koloba te ke kaka musicien azoyemba le bino bovandi, boza kolia basemoule, boza komela babière, après bolobi ke bamusicien baza kosala eloko te. N'importe quoi. Pendant combien de temps bogangela biso bamakambo ya bacombattant awa na poto? Oh, bacombattant oyo boyeboye, boloba boloba boloba, mais bomona te ke ezali nango kaka na ntina te, mpo échange mpe rien. Toloba kaka kobanda 2000 ti lelo, bogangaka kaka oyo baviole bamama, mais ezali kochange nango mpe eloko moko te na Congo. Mpo ete na minute, soki totali bien réalité oyo ezali na Congo, yango te oyo bino bozali koloba na libanda awa. Ezali na ndeko mwasi moko, auditeur na biso, bandeko, kaka ndenge biso tolobaka awa, alandaka baémission na biso na radio, chaque fois alandaka baémission na biso. Mais ndeko mwasi wana nzoka akendeki Kinshasa, biso toyebaki te. Après aye kokomela biso na retour, naye kokomela biso message na boîte lettre na biso, alobi: "Papa Roger na mama Rosalie, nalandaka baémission na bino, ngai molandi monene ya baémission na bino. En tout cas, naye komona makambo nyonso tu oyo bino bolobaka na radio na bino ezali ya solo, mpo ete ngai moko nauti Congo, makambo namoni te, makambo nyonso oyo bakombata balobaka awa eza nango ya lokuta." Omoni ndeko, soki ozali na bamoyen na yo, futa ticket, kende na Congo, omona réalité na misu. Mpo ete lelo oyo bakomi kolinga ete bacamoufle bainformation, mais réalité bachangeaka yango na mensonge te. Vraiment ezali mawa mingi mpe pasi. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi, papa Roger, mpona kozongisela ngai maloba. Vraiment, bino moko bowuti komona réalité mpona bato oyo bagangaki Werrason akobeta te, papa oyo bakobeta te, mpo ete bango baza kosala eloko te epai ya bamama oyo bazali violé kuna na Est. Mais bino moko bowuti komona kimona meso, bandeko, bowuti komona réalité mpe ndenge ezali wana. Bino moko boyebi ete bacombattant oyo, basoi-disant bacombattant oyo biso tobengaka bana ya kuluna ya poto, ntango bango bamonaka baréalité ya boye, bareagisaka te. Komona bakovanda nie, me babosani ete bango nde babandaki koganga e Werrason de la forêt asalaka eloko te mpo na bamama bazali violé. Me bomoni yango, réalité ezali trucage te. Kaka ndenge toyebisaka bino, bandeko babolingo, boyeba yango ete mama congolaise, papa congolaise oyo bino bozali ya na poto, botala réalité en face, botika koyoka biyokayoka, bilobela mwanza ezali na yango na ntina te. Mpo ete bilobela yango nde etindaka ete eza kotinda ete mboka na biso ekende kaka na kozinda. Voilà oyo tozalaki na yango mpo na les rois de la forêt, de la forêt Werrason Yengiama, moto oyo azali kosala ba œuvre na kati ya mboka na ye mpe ezali komonana, alors que ba faux politiciens, ba faux opposants congolais oyo bavandeli biso libanda ya mboka, lokuta na lokuta, kaka kopesa ba information. Ah, ba peuple, bosala ba cotisation mpona ba radio na biso. Ah, ba peuple, bosomba ba carte ya parti na biso. Ah, ba peuple, bosala boye, kaka koyiba bambongo ya bato. Me bango moko ba acte ya malonga kuna na Congo, esika bamama oyo babetelaka tolo toujours bamama viole boye, basalela bango eloko te. Kobanda makambo wana ebanda ti lelo, babanda kaka koprofite kaka. Ah, bamama viole ekoma occasion na bango. Bandeko awa na poto, yango tozali koloba, ndeko, ye moto ozali kosala makambo ya o oh, nasala marche, ntango ozali kosala marche, sala yango na ekenge, mpo ete bango problème na bango, ntango bino bosalaka marche wana, bazali kutu kosambela Nzambe occasion moko ya ou bien moto moko azwa likambo na marche wana, akufa, mpo ete bango mpe balekela na nzela wana. Bango bakomi koluka bato oyo bazali kokufa mpo ete batombolaka mingongo ya koloba ete tala, Congolais wana akufaki mpo na manifestation ya Kabila, ke bato babomi bango kuna na Congo, mpo ete bango batombola mongo. Bakoma lokola bato oyo basalaka na basalle de morgue. Mosala na bango koluka kaka bisika bato bazali kokufa, bisika bibembe ezali. Oyo ezali mpasi mpe mawa. Dans l'entretemps, bato mosusu bazali koluka mayele ndenge nini bakoki kotonga mboka, me bango non, bango bazali koluka kaka bisika bibembe ezali. Oyo bafemme violée, oh 8 millions de morts, lobi okoyoka 10 millions de morts, lobi okoyoka 12 millions, banombre moko kaka imaginaire oyo bazali kobota kaka se kobota. Bango bazali kolinga kutu situation oyo ewumela mpo bayibaka ba diaspora congolaise bambongo. Yango tozali koloba, papa, mama, yo moto oye awa na poto, oyebi mbongo ya poto ezali mbongo ya pasi. Tika kolongola ata 10 euro na yo ya pambolo banini oyo napesi mpo na bato ya radio wana, mpo ete bango bazali kolobela bino basango, mpo ete bango basengaki, balingi basala boye. Ndeko, kamata 10 euro na yo, pesa yango na bafamille na yo na Congo, basepela. Oyo tozalaki na yango, yango wana. Bandeko ba bolingo, bozalaka nde na nsima ya bangonga, tokopesa bino basango oyo tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala dessus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.